Nzia masundo sana. Nazo balola nzungu. Nazo lamba legume. Toliana bana. Biloko. Boye kaka ngana salaka ba evre. Oyza ndunda. Etonga santé. Na banzoto na biso batu oyo bato benga kango point. Ndunda point noire. Mais biloko ngo zo lamba ka li. Bole eni. Kala mingi tem papa na ngai kaka na ngongo da na minute mu pied. Zungu se beli deja. Biloko ngo zo lamba ya banani. Ya biso na bana. Bana. Bana banani. Bana na ngai o na sana bango bana na boko laka bana na ngaba ofelina bana papa Francisco bana mama Annie bana mama Mami bana mama Thérèse bana mama Gertrude bana mama Sunda bana ya papa Pierre donc bana na biso bongo bino bozo profiter tende ba donso ba profiter papa biso te ki commerce awate oza wenze te to akote ke lokote tu es qui ne peut pas songer bas na ou bas zanga qui bas souli on veut surtout qui a peut pas songer bango c'est que le quoi ati ah si go ou bas teka kaka go lo banin na ou bas teka kaka baso profiter na sima ya bas na wana baso salama bé bas comme ici bas na loko la bas marchandise donc bas na wana bas comme loko la bas mitu kana bango fondé mutu ke bimaka et que comme ça là et y na versement et au côté c'est là et versement la pourquoi donc ndenge moko ndenge ba komisa bana wana do bana wana ba koti la bango biloko bazuzo biloko na komba ba orphelin ba rompe mais bango mo ba orphelin bazo bénéficier nango vraiment te donc koma ka soke koti ba ke koteka e koti ba ke koteka wana eza malamu te tu vena bino na orphelin na mosinai bo préparer ndenge to bozo accueillir bango ndenge bozo accueillir bana to besoin accueillir bangundingini besoin d'avoir partenaire ou pas bon partenaire à Liboso Ezaimoko papa Francisco des partenaires numéro 1 dengue azoki vision ya ko sala orphelinat oyo pe ya ko boko la bana oyo yemoko ndeza partenaire numéro 1 elongo na mulunga ne mama ani biso moko pe tozawa na ba partenaire ya tongo poso ke loko ezangi biso moto ravita yaka anantanda to benga papa Francisco attenda to benga papa Adrien biso mo déjà to misale la ka o ezala ka essentiel mama bongo yo ki para poste ni ndengo zolo babwe papa ngai awa nazali lokola conseiller na kati ya orphelina et en plus nazali susu munganga nazo ko s'occuper na soin ya bana nyonso o baza na kati ya orphelina y compris naba agent nyonso. OK. Liobanini asuko kokolo bana bato ba Orlando to bato bazotala yo. Bon. Liobananga na kokolo bana bato bazo landa biso tozana bana awa bana oyo bazo senga disungi penza ya makasi. Papa Francisco yemoko akokate. Ezo senga aide isengeli bato ba yaba edeye pona nini? Ba sunga bana oyo donc soki mwelo ko monani boko ko ya ko sunga bana oyo ko sala malamu mingi donc na moni partenaire ali boya yepe ndengo zuruba mesengimbi mafuala boni ça va awa ba mama ba ntumoni oyi awo yoko sala nini wala na bana visite moni bana sute. OK. Ce que bana ngo uyukuta bango na fonctionne nini? Donc, dela ki na force de vivre, propriété, éducation, tout ça. Balbino soyez les bienvenus. Merci. Mama ona oza mama le. Ngana mama le ti, ngana uta bande kula ta awa. Ndeza la ka miso mona bande ko. Conseil, donc on mobilise. Mais bofelnez et belende ni au boponika koya. Donc y'a muti manenge tout ça. Na papa on engi bofelnez et belende. Ah wa papa, pour progresser,
Bien. Ok. Ça va. Masunda, Lilobano et Soukézani. Ah, mais c'est ma foi là, na moni ba na ba ye mbango ko ya mbayo, elingo lo banine. Hein? Hein?
Oui. Donc, Nzungu est là qui met et Toboki. Toboka. T'as la honte. Boyaki ba maman ba lobi abi musapi moko esogola kelongite na muketu zozwa na madame na ngani mingana yango to saliba na bazala ndenge zawa ndebo moni awa nyoso afute la lupango awa o bana bana kati donc tous en ba partenaire te ba partenaire zakande weki ba travailler ba lobi ezangai moko kaka na madame na ngoto osala to futa ndako bana balia ndenge ba pesi sur rapport ndeto na wuti Europe na ye ba pesi rapport ba nzungu bebi figwe beba ki congelateur beba ende bana bandoa cha biloko yango to bengi technicien azo bongisa po ete biloko ya kolea bana ezanga te na congelateur et surtout ba vivre fait ezanga te sikoyo comme siko photo somba banzungu mais suika toza nango po ete bana batanga waza motema boboto ofeneza na avenue Wado numero 14 C na quartier Kindu na camping ofelna Mont Sinai fondation Biavanga donc ndenge bomoni Avenue Wado. Au bon moment, on est là, canapé, cocoya, il est qui, tout ça.